Bana mama bozali e famili bota boni bino kuna nzambe apambula bino o abino ezaki mondia l'international le mokili bomba kutamona wa fero wa banet la paparazzi de la presse autrement dit bosolo na YouTube bana mama kulala kulamuka bana mama kulala kulamuka makamto moni di susu mobali moka bomi su mwasiti biso base tozo teka malika ya boto nini likola mbongo na ye moko ya ndaku na ye moko yango to somba somba ndaku te. Bonheur na yo moko tam so sombi po na bana. Mi bali o misu pay pay soki Richard Lukombo na Londres. Bande ko boyo kananu audio na témoignage e bongo to kota la. Bongo to kota na makam na biso ya kafu kafu ya analyse. Donc, ni solo eza boye. O wana babete duwane za version. To zwi kakadilo na pokwa awa. Pas pour balancer sur la ligne en route.
na mama bino moko bozo yoka soki to tene milaka likambo yo na yebisaka bino na zana motema mabe moko tena bana mibali ezaka kake bas mibali ya bakongole babomaka basi na lingaka kaka ne bisaka bino bosala trop attention et puis soko zo somba biloko na boyo kananu nene aboya ki fami mobimba e karta ki fami alinga sou fami te pourquoi abana bomba mobali na ye po mobali na zakina makamabe. Mabe na esa kabino ke ba bomba mabete soko bombi mabe un jour ko retourner contre yo bande konanga batu mususu balobaki e makamanda ku balobarate mezana makamususu ya violence kendo lukatambila mibali mususu soki yo sombi ndaku na ye. C'est sûr que moi solo ko la sala kakuna makasi tala moi si kitoko apemba kufi. C'est sûr que moi soit leke la mbonge bele ou bien moi soit somba nda kwa zwaka mobali ya cha. Ndenge za kaba fumuli bala po balobia za fanatique ya mobali bokoyoka ngona ndenga mukete. Tala batu musura mokiba motema mabe yango mona anga batu musuna vi na tala bango lo kwa nda ko ezika. Mutu mususu na vi, boyo kalikambo, bo simba bokebi. Mutu mususu na vi, a trishaka yo. Azo triche yo, me, ao cha muna omakasi. Bata nengmana, kupusa na pembe na bangote. O ndeza laka, o sela mutu nyonso. Me mutu wana alinga kayote, ifo kebara. Ifo kebara komi pesa na mutu alinga kote. Bandeko mweta msunde to saka YouTube boy. Eza mutu musu na talie peut-être na s'inspira na ye. Exemple kana ko pesa ende ko na so asale mission. Nga na sepela na mission ne makasi. Do ya pesa nga ba idenga pena ko sa be mission nga to ye banaka. Omwe ah muto nga na lobai ka boya ye mbango ye kozwa. Moko muna nga muto abongo na ozanu bien pona bige Suki ye ete la sale misyo. Suki ete la sale misyo. Nazwa mwa matyere na nga na kati na develope. Me siko kongole aza la kanini. Azo se inspire pa na yo. Me mute mamabe li sou swa cheli yo. Ako mo yelo rando. Keba na batu wana basara batu ba rando na butu. Keba na batu wana bazara milimo malamute. Na pe si kaka lisesyo. Na po mo komprendre. Mo bali mousso ko sele mo lamu makasi. Badana basket yo. Sombe lamba. Somba ya kolia ya kolata. Meswa lobya lingine yote mama. Ato mati. Ato kiti. Ato baluki na mabele. Alingi yote abona ye. Alingi na ye yote mbandeko. Abo. Ato sali nini. Bolingo yutara na mote. Meyana bilo msuba somba ate. Biso ba kongole likunya na biso ezalaka pembe ni kaka. Impolitesse n'a pas besoin de rappeler, mais il faut que ça soit trop attention, bande de ronangaï. À ceux qui sont riches, vivre le col à Mindele, ou là, qui sont à noter que vous êtes riches. Bah, tu m'as dit, mon akazo va dans d'akwa mounene. T'as là, kabakata dans d'akwa, bah, son bisou qui n'a boulevard, yé na mobali. T'as là, kabakata dans d'akwa. Bande de mobali a kosiye. Ba benga na musala mobali akoma na Kinshasa ya tikala na Londres na bana zo bokola ba kosiye mobali no azobela AVC akita na kini mbango to ebite soko wani za kina mois de février je pense akita na mois na 5 ans mobali kaka tangu mois ya kufi azongi si mois na 5 ans et puis ko kufa ya mois si wana kaka lokola nani Marie wa ucho tika biso. Mobali ya beta kiti. A beti ya bomye. A kangelie na kata shamba. Po sa suri ki na oyaka lobi. Na kuta ya sa kufi. Po so na vandi wana. So na vandi pembe na oyoka mawa. A ye lobi ya sa suri ki mutakomi piyo. Ndenge ka mobali wa salaki. A bimi na ye. A tika liko kangela mwasi na kata ndako. O tango to sona ki to bunda ki plasa kwe ya ki. Na kuse wana, na epe kako kuta lali na kuse wana. Na kini nanya ukanga ye. Na kini nanya ukangiba mbongwe kutambula. Eza mba wana mibala ba kongole. Soto mibalu ba vandi mingi pe na potu. Na kichasa kutu babu maana bangu. Kongola kubo mulu kwa sardini, kongola kubo mulu kwa lipa. Ngana kuma ubanga penza. Kutala bande kuna biso. Mode de vie na bangolo lenge bazo tambola.
bato alo lenge, bato alo lenge ba Kongole. Oyo zwa kamarati mo pousa ni pembe nao. Ayo mouna ndako no, ayo mouna mwa voiture nao, mwa vi nao vivwa. Akomi jaloux, jaloux. Akomo lukelo ba anui. Nyo sotu wana, papa lwa mwa yemba. Akutaki nga na yango, epa izua ya biloko ye. Akutaki nga, koka sa teka mbibali ya to basi ye. Ba kamarati pepa ya zua ya biloko. Oya kutaki yo na yango. Motema na bango swaka, motema na bango keto. Mobali na minito neneto wa mwasi kitoka zana ndako wa malili na Kinshasa. Yo muninga kufi, mwana nea senko kuhu, okimisi mbango zongi siye Londres. Po mwana wana mwoni makamu, siko ba victime za bana, bana ba okoma traumatize. Nzambe na nga pasi, mibala ba kongole likola materiel ba kukufa. Likolo materiel ba epi pe ko luka materiel la makasi te ka soko chepo opesi mbonga ke somba ndako bali mwasi azimta mbongo na bokotizaki yo na bana abebisi yango pa kozwa courage ozonga poto mwasa obomete bino bosi bo ka mobali ya ke bebisa mbongo na kini mwasi abomie jamais bazonga kana poto maboko pamba zonge lipenda kutu ye muta osalo suba probleme yo ka ba genre du problème akoya o ba juge Anzela e ba kamarade ne wa mitupe ba komo ba mwasa benga na mobali te lika ba mama pe oyo ba beba mitu ba fumuli bala o balinga bato ba kufa boy kasi bato ba luka ba victime ba mama o yakanga mtemat ba mama ba jeune fi yakanga mtema o yo ka mobali na yo mbongwa ndaku nde nini vandise kaka to boboko la bana e bongwa teza 50 mila teza 100 mila ko sani aza mobali mama zongisa e kaka na ndaku bandoki balingi muta pesa mobali punition te balingi muta tazo muna mabia vanda ka wana kufa nende taboya fami a ekarta fami na makambune nyoso tala fami nyoso bayoka na ate metika la tana mama na bino na ser no moboyoka na kabie na ba frère no moboyoka na kabie ba fami nyoso misusu balinga ba ba tute pona jalousie mais yo tika atana mama na tata na tika atana mama liki mutu moko boy o yo yebi bokopera bien o boza na lien ya famille famille c'est trop importante bande rodanga yo mona katebe église o ba ya ko kabola batu na ba famille église o ba ko kabola batu na famille bango mutu l'église de lo envoama soki le lo mona ba église envoama pona nini ba combat spirituel bazana ba 50 parcelles ko kendete ba o ba fungoli ya ligne awa. Kokendete ba ya momo kokendete ba kambai kokendete bakabola batu ba muku na ye ba kiziami na ye bakabola batu na ba famille sorcellerie bakanga ba famille pona nini bango ba profiter na yo po mutu soki ozali musika ya famille na yo po famille na ba kolingo sans intérêt ba famille mususu ba kamo mitema mabe me famille ya mutu boko swana na ye mais so mutu amoni azo boma yo so pina za ndokite mama binu azo ina bilima maite so azande ku yadle ki no propre ya ya no propre po bana mususu za ba mama so to ye ba kate tolobite mama na ba mususu mona ba mama na no bota te azo ndeko no mona mai ayebi ke mwana wana na zoe pa ba sirene mais mama kangine munoko po ba mama so ba kanga ba munoko mwana na zo deranger mokili mama ko lobate bo sambe la makasi na kenda pa nganga po na zo ndeko na mino jamais a lobate bo mona ka ndeko mo ka vandela mino mote mama be akota ka nganga po be sa ba vi na bino. Donc, wana tolu babandeko wana te. Me bandeko penda propre. Ata bo swana ki lelo so muta o bomo lobi ndeko no kote la o. Kanga li kambu wana. A o profere koutu bino na fami e bondong wana. Bino na fami e bo bebana. Bo ya saolana. Me ndeko o kote lo makasi. E pi mi bali ya mabe so ka ye na vina o elo kwa li bo so. Ifo kambu wana na fami na o. So ye marate. Mobali ya mabe so a ye na vina yo. To mwasi ya mabe. Mobali karate. Elo sinya li boso a otiko kabwana na famina yo. Bongo nde ba vivraka. Bongo nde ba vivraka. Mwazwa nini ya yo che wita. Mukolo nde kwa lobi senga. Siko yona mukolo mwo. Mukolo nde kwa nanya zana rezon. To le kisa a. Yo ye mutwa e karta a. Isha asadi na.
Nzela ye muta ikata fami boko. Donc yango wana. Babenga ki ye awa. Azala ki awa. Nena zaki awa. Babengi ye na muta baka musala. Babengi ye ke. Richard a pike crise. Asali AVC. Ah ye mobali pa asala ki AVC. Asali ki AVC li bosa mobali na février. Asali ki AVC li bosa mobali. Babengi ye ke. Nani. Richard asali nani. AVC. Wana AVC wa sale la kiango wapi? Una la kishasa. Kisha wapanda mingi na kishasa. Adon ye mobali, po siko tozono bapo batu ba komprende na opozo pe ba kesyo ma chéri. Ozo lande, po yo zali fami propre. Ya wana pe nazo pozo ba kesyo. Po oka ou en joun de koya richa pa ye, to ye ba pe nene nini, to ye ba ke, o yo zolo ba ezabongo ou pa. Paske, bande kurangai boze la kato yoka ndeko na ye wana ndinga oluba ezo sa pasi pe mawa ezalaki na ba problème ezalaki na ba problème parce que mobali azayi ko bala bala na kishasa kuna za na basi awa pe atinda ba basi so azumwa so kona awa na basi mi bale mona koida mususu na ka awa koto na kote na biso a na londra a don na londra za na basi mi bale kone pope meba msuba iba kafuma kulubate toko ya toko lobe lango wata batu basali ba analizi san binuboze ya mama jika bebe na binuba jika shuba jika fan nangai ba jika love eba mama civilize ba papa civilize toko ya kulubi la likamboyo ba papa binupebo telema na likamboyo s'il vous plaît toza ba leki na binu ebongo basi ya ngubinubo baka basi ba mama abota abisoni ta msuba aboti basi 4 ba aboti pe mibali 6 si boza ba yana biso, boza ba leki na biso, boza mibali na biso, boza ba kuza na biso, pokote la biso, liweye, na goma kuna ba o viole basi, mobali, ba mibali msusu, ka mike, muke, oye bazo saneti ba kombata au, ba ulobe la goma.
Bozo tika biso boy, bazo viole biso na ba Rwanda, bozo tika biso to kufa na mabala. Yo kasi mwoso na kufi, ana leki ya mobalite. Ana leki ya mobalite. Ana papate. Boza mibale za, bo kote la biso, ba papo civilize. Mibale bozo beta batu. Yo ko beta mwona batu, neti mibale so azo ki kanda ba Kongola. Ko beto pena mutu, azo bate mutu ana eko bela. Kobeto sans contrôle yango to pesa ka conseil po to chiter bande ko na biso ya basi soko moni mobali azane mobulu mobali azane mutwe doka mobali mutwe sala kate banda ko luka venir a mwana nonga na baka fungola compte moko bloqué banda ko kende vina ye ya kanza bwana libala me yuzu sala makamuno musu so to ko bonde la pona ye kombi ba bonde le simbate tala siara oyo azo landa pe mobali o ba rezo prophétesse na bino etika li yo siara bino ba fumu li bale ya kwa kolela ka jete mi jete o kwa ko kufa no pamba mobali mususu o nzamba longoli o pembeni na ye ta mususu eza deliverance bino ba tuonga ka ko lia ka biloko o elala biloko o ya mabe bo lia kakaka mande kwa vule clavier tala nde bande ona usaba si bazo kufa kapo na bolingo mibale ba kongole ba lingi na ba bolingo te avou le clavier ba ndeko nangeza pasi pe mama